www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W Poto na Poto, c'est-à-dire que toi na Poto, tokotikala kaka na Poto avec l'ami Dove, hein, babi moto epela, hein, moto epela na Poto na Poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na Hosana. Kembo alege mboyo lele, poto na Hosana. Kembo alege mboyo lele. Ndenge ni Londres, mwasi oyo Nzambe azwa temps ya kokela inane mpo aya na mokili. Eza facilité. Ah, merci mon Seigneur. Merci Queen Mada Bavi, Queen Elizabeth II. Ba merci na yo. Queen na biso. Nzambe abatela, abatela, abatela ya mingi komela Queen. Lelo sujet na nga na olobela c'est ba mama. Ba mama c'est trop, c'est trop. Botia na se ba mama. Botia na se. Hein mama? Mobali akendaka mosala mama azopesa 500 livres na mois mama, 500 livres. Yo olingi 500 livres wana te, olingi mobali azwa salaire nyonso apesa yo na maboko na yo mama na ngai. Hein? Projet eza suu te mama. Siko mobali soki asali po aza na nsima na yo, fa apesaka yo mbongo wana nyonso, ezalaka te. 500 na deja ekoki yo mama na ngai. Chaque mois mobali apesa yo 500. Eza ebele. Mingi bazwa yango te. Yo kaka masolo ya basi ebele na poto bazwaka yango te. Mibali bango kopesa bango bambongo te. Mingi balelaka. Kaka Schengen nga mobali na ngai alinga kopesa mingi, alinga kopesa nga mbongo te. Nga mobali na ngai pesa nga nazwaka charge nyonso ya ndako. Mingi baza bazolela mibali balingi kopesa bango mbongo te. Mais mama yo oza na chance. 500 livres chaque mois yo lingi yango te, ozongisili mobali abakisa kaka. To mobali ape aza ba besoin te. Aye mama na ngai. Mobali ape aza ba besoin na ye, ta mosusu aza pe na makambo na ye mosusu akosala. Ezaka mpona fa, ezaka makambo ya famille pe, mais fa abanda pe kobomba mwa ndambu mpona famille. Ta mosusu pe aza na posa asomba mwa chaussure na ye, mwa sapatu na ye, mwa chemise na ye. Aya su kosenga su yo mama, aya kotungisa yo. Non. Ntango yo ozolinga ozala propre, tika pe papa pe azala propre. Yo olinga yo lata omimona kaka yo, sikoyo mobali na aza salite. Mama na ngai. So mobali pe asalite, bakoseka nde yo. Bakoseka nde yo. Faut kotia na se mama, tia na se, solola bien na papa. Papa oyo azosolola ne bien. Yo nde moto osolola kilo. Nga nde namoni. Mama na ngai. Olanda conseil yo mama, tia na se, zwaka 500 livres na mobali na azopesa yo parce que alingi yo. Basi mingi baza nango te, baopesa bango te, baolela-lela. Akobanda na gaz, akobanda na kolia, akobanda na kolata, kolatisa bana, nyonso kaka mama. Mobali akopesa te. Mobali akopesa te. Yo ozwi chance mama na ngai. Zwa mbongo wana, zongisa yango, zwa mbongo wana, sala ba dépenses na yo ndenge mobali na apesaki yo, zwa mbongo wana. Kotia trouble na libala na yo te, mbilinga mbilinga ekota te. Kotia kanda te, 500 livres wana eza mebele mpona yo, ekoki kutu mpona apesi kutu mpona yo moko kaka, mpo bana na ye moko akozwa bango en charge. Tala kaka mobali ya ndenge wana mama na ngai. Yebi combien de basi baoluka kutu chance ya ndenge wana? Oyo ozanga libala no pour rien, ozanga libala na yo mapamba, okozanga ma libala, mobali akei, mwasi wana akosepela kutu na ba 500 wana. Sikoyo yo kasi mobali mosusu amona so akopesa ba 500. Aomonana te mama na ngai. Aomonana te. Na bino ba mama bokendaka ba église, babi ba mama bakenda ba église, basongi songi makasi na bandako so bazongi. Bolingi ko respecter ba papa te, bolingi kopesa ba papa kimia te, koswana mbilinga mbilinga, kokatela ba papa mangala mabe, bozokatela ba papa mangala mabe. Mais soki okomi na église kuna, alléluia, Nzambe aza malamu, amen papa, sosola, sosola papa, liloba, ozoganga. Mais tango kaka okosilisa liloba na kati église, yo okopesa mokongo. Ai! Yo okoma na ndako, makambo echange. Olingi kotosa papa te, okomosala makambo n'importe quoi. Hein mama? Tango ozo respecter pasteur na, faut respecter pe mobali no na kati ya ndako. Hmm? Autorité nyonso ya ndako ekomi ya yo, mobali aloba te. Mobali asali effort abengisi yo à partir Afrique ti poto, yo olingi mobali aloba te. Mais mobali a depense, oza na poto, ozomona malili ya poto ati. Kolamuka ba 3 heures, 4 heures, 5 heures, eza facile. Ya facile te. Sikoyo mobali na yo azosala effort, azotika mbetu na ye na ba 3 heures du matin wana azokende koluka mbongo. Akangisi mpo abala mwasi na Afrique, yo oye olingi so mobali akontrole yo te. Olingi mobali akontrole yo te. Okomi koluka makambo mwa ndenge wana ndenge wana ndenge wana ndenge wana comme ça obomaka libala na makasi, okende kozwa ndako na yo ya social bapesa yo. Obanda sikoyo ko se diriger yo moko, omizwa en charge. Toboyi te, mizwa en charge na yo mais ozalaka na posa mobali. So problème eza bobongisa. Bobongisa surtout mobali oyo abengisi yo ma Afrique, vraiment mobali afuti ma mbongo na ye, abengisi yo na Afrique. Eh! Eza ngolu. Mobali wana fo doraka ye. Po ba misusu kutu bazoya bango bazo kaskade na ba nzela mai. Combien bazo kufa na ba nzela mai? Combien? Mais ozui grâce ozui mwa ngolu wana oye na avion vraiment. Okiti na aéroport mobali azui aye no na ndako okomaki mama malamu. Après ba mikolo chandele mobali face. Eza na sens te. So omonaki olingi ko changer mobali face. Sala effort yaka no na ndenge na yo bokutani kaka so pe esimba esimbi bo continuer. So pe esimba te eh. Mais oyo moninga vraiment aobima ba 3 heures. Yebi sacrifice nini azosala? Ake kutana na makambo mosusu na ba molili wana kwa ba 3 heures pe na ba butu na ba poto eza tala molili. Mais mobali asali effort abengisi yo na poto. Okoma kaka so pasteur alobi oyoki. So mobali alobi olingi koyoka te. Eh mama na ngai. Parla langue oyo wapi na kati eglise. Kondola shikala kondola ba langue nyonso na kati eglise oyebi yango. Solo alleluia pasteur eza bongo eh. Yo kopesa kaka mokongo ebabaka amen amen bopesa na bambote. Ntango ozopesa kaka mokongo ozobima na eglise. Nyonso oyokaki kuna na eglise kuna obosani. Yo okoma na ndako change face. Kotonga elobi ngai eyo. Balobi ba mama na batonga na tembe so basimbi phone. Eh! Mais kopesa pe conseil babi ba makasi so bazopesa conseil. Eh! Yo mo oloba ke mama na seki mana libala na ye vraiment papa sepelaka. Nzoka kutu na ndako somo alingi ko respecter papa te. Alingi kopesa papa kimia te. Kokatela papa balanga ba lingala makasi vraiment papa alingi aloba kaka katele ma kutu na papa kutu azangi na mayele kutu. Mwa kutu aloba so eza te akomi kaka zoba azotala kaka mwasi oyo abengisaki oyo asufraki na mama Lili ya poto po akangisa kaka mbongo abengisa yo. Eh ba mama na ngai botia na se ntango ozo respecte pasteur respecte pe mobali na yo pe na kati ya ndako. Respecte pesa pe bolingo wana. Bino bolingi kopesa mibali na bino ya bandako bolingo te. Soko na église pasteur ozomona ke pasteur nde akomi nzambe na yo. Non. Yo ba pasteur pe nde mo bazosakana sakana na bino. Oyo boyoka o pasteur kuna asendaki se mo na église. Eya faute ya pasteur te. Eza faute ya yo moko mama nde ozokende komitika epa pasteur. Ozokende komipesa epa pasteur. Ya ba pasteur bazosente bino. Epa papa kuna na ndako sizo soko okangi makolo lingi kofongola te. Papa kota ata chuba na ye na nayoka bilengi na yo Nzambe atinda na mokili. Olingi yango te mais so pasteur kuna mbangu. Na bopete nyonso vraiment. Na ba sentiment nyonso vraiment ozoganga. Eh ba mama na nazobeta sete botika bo respecter mibali na bino. Napesi merci na Patou Boluba, Chocholi Samora, Kuli Kange, mon vieux Koli Villa na Luanda. Julie Botalatala tala lelo bambote na yo Napesi mbote pa Ismaël Mbala, Rene Ambire bambote na yo, Philomena bambote na yo, Natty Diamond motema Freddy Kam bambote na yo, Golia Mayala, Golia Mayala bambote na yo Bisika ozali quoi. Shenge naza kaka wana. Nga toujours naza na pona kopesa ba conseil pe kobeta ba sete ma ba mama botika buzoba eleki botia na se. Botia na se ba papa bazolela ba papa pe batikali ba celibataire baza ba celibataire ebele. Botika. Bye. www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto, c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, hein, babi moto epela, hein, moto epela na poto na poto, kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hosana kembo alege mboyo lele poto na poto na hosana kembo alege mboyo lele. La salle Lovely's vous accueille dans un cadre exceptionnel tout au long de l'année. L'organisation de vos événements prend un temps considérable. Chaque détail a son importance. Lovely's sera à votre écoute et sera vous conseiller pour faire de cet événement un moment précieux et inoubliable. Lovely's, l'excellence à votre service.